toyebi toujours soucieuse ya kotia à l'aise passager na ye bavoyagaka kitoko tina destination tala tina pekisi biloko nyonso oyo ekotaka na cabine te, c'est-à-dire passager nyonso akoki koya na biloko oyo te amata nango na avion lokola coupe-ongle, ciseaux, pen pe barrette, mbeli, canif, minisutu masasi, grenade, marteau pe tournevis, frite pe hamburger to biloko akolia, lame de rasoir, parasol, bouteille ya mai, munduki, parfum pe briquet. Wana ba recommandation à CA. Kolon nango a souhaité bon voyage na ba passager na nyonso. CA mfumu ya mapata na RDC. Mardi, l'homme de la l'agence sur le journal La Peuple, un peuple, un fou lingala, n'a vu que vous avez Québec, soit poste télévision, on a bino pour la colonne journal, et nous font la massolo, na sénat pour la cosner les bino que président du Sénat, Jean-Michel Samalukonde à Fongola, qui lundi 6 juillet, troisième conférence, il y a président, il y a assemblée provinciale, COPAP 2026 pour la détail, on a Christian Kengebe. Président du Sénat, Jean-Michel Samalukonde Kenge a fongolaki lundi, troisième conférence de président des assemblées provinciales, COPAP 2026. Session extraordinaire Oyo ezali kosalema na signe ya responsabilité institutionnelle pe ya urgence ya kosala décentralisation loko la réalité ya ba congolais ye a promettre ko transformer ba résolution na ba acte. Boye Sénat ezali émanation ya ba province yango ezali kosala toujours azala penepene ya ba assemblée provinciale. Boyendenge président ya Sénat Jean-Michel Samalukonde Kenge atalisaki libosa ba élus provinciaux ye azwi engagement ya ko accompagner rigoureusement mise en œuvre ya ba résolution ya ba assise oyo auprès ya gouvernement central pona ye décentralisation esengeli etika la kakate concept moko théorique yango esengeli ekoma réalité moko vécu na quotidien et pas ya chaque citoyen congolais. Constat oyo ezali sévère 26 provinces ezali ko traverser ba zone ya ba turbulence marqué na ba conflit oyo ezali koumela entre ba assemblée provinciale na ba exécutifs locaux pour na kosilisa misala wana ba travaux COPAP 2026 ezali ko s'articuler autour ya 4 axes prioritaires: état de lieu sans complaisance ya gouvernance na 26 provinces, mécanisme ya prévention ya ba crise institutionnelle, harmonisation ya ba action pour na meilleure défense ya ba intérêts provinciaux, renforcement ya ba capacité ya ba éli pour na gouvernance ya proximité entre résilience et longona ba réforme. Misala oyo ezali kotambola na climat moko assombri na situation sécuritaire na est ya mboka oyo ezali bongo na agression ya FC M23 pe na résurgence ya épidémie ya Ebola ba province lokola ya Ituri ya Nord Kivu pe ya Sud Kivu. Malgré contexte oyo président ya Sénat atalisi mobilisation et institution parlementaire na ba enjeu majeur mingi penza ba réforme constitutionnelle pe cadre juridique ya référendum et salemaki na siège ya assemblée provinciale ya Kinshasa. Événement oyo ezali ko viser ko déboucher na ba recommandation moko ya makasi. Objectif ezali ko stabiliser l'institution provinciale pe ko pesa nouvel élan na décentralisation prônée et pas ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Donc, on a sénat qui est l'Assemblée nationale pour la considérer bino que, honorable député nationaux, adopté qui n'a plénière, il y a lundi 6 juillet, 6 projets à loi, oyo, eza, ko autorisé ratification, n'a accord, il y a coopération, pe financement conclu entre RDC, na Congo, Brazzaville, et Longo, n'a partenaires internationaux, Bolanda. Assemblée nationale a adopté que lundi 6 juillet 6 projets à loi où ils allaient autoriser ratification à accord et à coopération et à financement conclu entre République démocratique du Congo et partenaires internationaux et belé texte où ils allaient approuvé à unanimité et pas il y a 372 députés où ils participent qui n'a vote concernant sécurité, santé, énergie, et développement rural et longo na infrastructure. Président et Assemblée nationale honorable Aimé Boji Sangara, séance plénière où il examina qui dans nos projets à loi où ils allaient autoriser ratification et accord et coopération dans matière de sécurité conclu entre RDC et la République de Turquie. Défendu et pas il y a vice-premier ministre et ministre intérieur, il y a sécurité et décentralisation et longo na affaires coutumières Jacquemin Chabani. Texte oyo ezali ko viser ko renforcer coopération entre États mibale na lutte contre terrorisme, criminalité transnationale organisée,
pe cybercriminalité, blanchiment ya ba capitaux, traite ya ba être humain, trafic ya ba stupéfiants, pe le trafic illicite ya ba armes. Boyen examen yango article par article projet à loi oyo ezalaki adopté par 372 voix. Oyo ba votaki pour abstention ezalaki te pe contre ezalaki te yango ekotinda mana Sénat pour la lecture ya mibale chambre basse ba adoptaki ensuite 5 projets ya loi oyo ezali kolobela ratification ba accord ya financement destiné pour na soutenir ba programme prioritaire ebele ya gouvernement ezali kotonga ba complexe hospitalier pe nouvelle ville ya Kinshasa programme d'appui na développement rural inclusif pe résilient projet électrification rurale pe périurbain pour na oyetali ba mini réseau photovoltaïque pe hydroélectrique implantation ya incubateur pe ba petites et moyennes entreprises na secteur agricole pe na kotonga pe ko réhabiliter extension ya aéroport international ya Luano na ville ya Lubumbashi loko la premier texte 5 projets à loi oyo ezalaki adopté na unanimité 372 députés présents ba votaki oui abstention ezalaki te pe non ezalaki te ekotinda mana président de la République pour la promulgation nanzela ba différentes ratifications ya Assemblée nationale a fongoli nzela na mise en œuvre ba projet et belé structurant destiné pour na renforcer coopération internationale pe ko améliorer ba infrastructure publique pe ko soutenir développement économique pe social ya mboka. Donc, à la Sénat, Simba, que président de l'Assemblée nationale honorable Aimé Boji à Salaki Weekend et qui visite dans les travaux, il y a Rocade, il y a province, il y a Kinshasa, il y a détaillé. Président de l'Assemblée nationale, honorable Aimé Boji, à Salaki dimanche 5 juillet, visite inspection ya misala ya Rocade na Kinshasa, moko ya ba plus important projet infrastructure routière, oyo ezali kosalema, ezali bongo, financé et paye ya gouvernement central. Au délai exercice ya contrôle parlementaire et action gouvernementale, descente oyo sur le terrain, ezali kotali sa volonté ya représentation nationale, ya ko accompagner vision ya président de la République, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, oyo ezali engagé na modernisation de l'infrastructure nationale pour na doter République démocratique du Congo ba équipement moko structurant d'une ya état moko en pleine marche pour na makambo ndenge ezali bongo kotambola accompagné na ba membre ya bureau ya Assemblée nationale lokola premier vice-président honorable Isaac Jean-Claude Chilumbai, deuxième vice-président honorable Christophe Mbosso, rapporteur honorable Jacques Njoli Pekester, honorable Chimène Poli délégation ya makasi ya ba députés nationaux ya chambre basse ya parlement bango nyonso balingaki kosasire na état ya avancement ya chantier stratégique oyo délégation parlementaire bayambamaki na ministre de l'infrastructure pe travaux publics John Banza elongo na directeur général ya agence congolaise des grands travaux Nico Nzau ba responsable ya projet oyo ba présentaki na ba élus nationaux état moko détaillé ya évolution ya misala pe balobelaki d'explication technique sur les différentes phases ya exécution ezali molai à 73 km projet à Rocade Oyo ezali kosangesa terminus Mbudi PKO Njoko na commune ya Masina PK 73 Oyo ezali réalisé na agence congolaise ya ba grands travaux en partenariat na entreprise chinoise CSCSA vaste chantier Oyo ezali parmi les investissements routiers Oyo ezali ya malonga na Kinshasa ezali ko viser ko améliorer durablement mobilité urbaine pe ko désengorger ba principaux axes de circulation pe ko soutenir développement économique ya capitale au cours ya mission Oyo délégation ya Assemblée nationale ba parcourir ki 4 sites stratégiques pour na ko apprécier évolution ya misala Oyo ndenge ezali ko salema na respect ya ba engagement Oyo ezwamaki et pa ya ba entreprise na visite Oyo Assemblée nationale atalisi détermination na ye ya ko exercer mission constitutionnelle na EP à contrôler action gouvernementale base ezali logique kaka na ba sanction te kasi n'esprit moko ya accompagnement politique public démarche oyo ezali ko viser ko contribuer na réussite ya ba grand projet investissement impulsé et pas ya chef de l'état pour na ko garantir bonne utilisation ba ressources publiques pe ko accélérer réalisation d'infrastructures modernes na service de développement pe ya bien-être de la population congolaise. Donc, à l'Assemblée nationale, qui est la primature pour la considérer bino que Premier ministre aujourd'hui te soumis à président qui week-end et qui n'a immeuble et gouvernement réunion moko stratégique la commission spéciale il y a recouvrement forcé il y a créance il y a fonds promotion paix industrie pour l'andaba détail le monde Nathalie Kaïda.
Premier ministre Judith Suminwa a lancé le week-end de l'équipe à consultation pour un nouveau cadre et un partenariat pays. Et l'Ongona Banque mondiale, plan décennal Oyo, et Zali ko visé ko diversifier l'économie congolaise. Création d'emploi, chef du gouvernement, a benga kimingi ba membre exécutif Oyo bazali concerné, va participer à la coordination stratégique Oyo. Selon Albert Zeoufak, la Banque mondiale, alobi, ba koki ko mobiliser tina 11 milliards de dollars pour accompagner RDC. Peut espérer que cela davantage bazali ko compter ko utiliser effet à levier pour attirer davantage le financement du secteur privé. Ceux qui ont travaillé ensemble to ko réformer peut ko garantir climat des affaires attractif ou yo to ki bongo ko tripler ba leçon ya ko tirer ezali bongo évaluation ya dernier programme ou yo ko permettre ko préparer suite na ndenge ya malamu ba consultation oyo ezala ki entamé na bokambami ya premier ministre ezali ko garantir alignement moko ya malonga na premier pilier ya programme d'action ya gouvernement où il obéli création ya ba emploi na ngambo mosusu Albert Zefak ye atalisi volonté ya Banque mondiale ya ko accompagner RDC na réalisation ya compact énergétique na ambition ya ko fournir électricité na 60% ya population ba investissement où ezali ko talisa création ya ba nombreux emplois ya qualité na septembre gouvernement pe institution ya Bretton Woods bakosangana lisusu mpona kofinaliser misala cadre ya partenariat et kozala ensuite soumis na conseil d'administration ya Banque mondiale en novembre 2026. La vice-primature économie Bosimba que gouvernement et République démocratique du Congo Nanzela il y a ministère de l'économie nationale a procédé qui Nanzela il y a fonds il y a régulation économique forex n'a poussé na lancement officiel il y a activité il y a programme il y a lancement il y a agricole na province il y a site ou bangi bulanta ba détail on a pas pris ça. Vice-premier ministre économie nationale Daniel Mukoko Samba a procédé qui mercredi avant midi na ouverture il y a misala et évaluation il y a fait de route 2026 ya ministère ya économie nationale pour le premier semestre. Cérémonie Oyo et Salemaki na Béatrice Hotel. Na présence ya secrétaire général ya économie, ba responsable ba différentes structures ya ministère P Oyo ezali attaché na ministère Oyo. Azwaki Maloba Moto Liboso, secrétaire général na économie nationale. Abolia ye a souhaité qui bienvenue na ba participant nyonso pe a remercié qui vice-premier ministre de l'économie nationale Daniel Mukoko Samba. Oyo a qualifié présence na ye na témoignage moko ya malonga na Oyo azali kopesa na culture ya résultat ya bonne gouvernance pe ya suivi moko ya malonga na ba œuvre pe ba engagement nyonso ya ministère na service ya mboka misala Oyo ba entamé le ndenge ya lobi ezali kotalisa importance moko capital pe ezali exercice moko ya redevabilité pe ya amélioration na ngambo mosusu atalisi na kombo ya administration ba structure nyonso ya ministère atalisi gratitude na ye na vice premier ministre na leadership na ye pe azali komi pesa tango nyonso na service ya développement économique ya mboka afongolaki officiellement misala vice premier ministre Daniel Mukoko Samba a rappelé ba priorité nyonso oyo ezalaki fixé na feuille de route 2028 mingi penza renforcement ya cohérence pe ya action ya ministère élaboration bongo ya document ya politique sectorielle ya économie nationale pe mise en place ya système ya identification ya recensement ya ba opérateur économique na ensemble ya territoire national a insisté mingi évaluation oyo et sengeli et mesurer objectivement niveau et exécution il y a différents engagements oyo ezwamaki pe ko apprécier avec rigueur ba résultat oyo ezwamaki ko identifier ba contraintes nyonso oyo tokutanaki na yango pe lisusu ko analyser ba écart nyonso entre ba prévision et longo na ba réalisation pour na ko proposer ba mesures correctives nécessaires pour na ko améliorer ba performance na kati ya second semestre Bosimba pe boyeba ke vice premier ministre alobi ba assise oyo esengeli et aboutir na rapport moko ya évaluation crédible pe écouter wana pour na ko apprécier objectivement niveau et exécution et action nyonso oyo ezalaki programmé pe ko identifier ba résultat oyo emonani elongo na ba difficulté oyo nyonso tokutanaki na yango vice premier ministre na ngambo mosusu annonçaki ke ba priorité na second semestre ekozala bongo doté progressivement ya kopesa ba division provinciale ba cadre moko pe instrument ya malonga pour na kosala mosala pe kosala suivi ya action nyonso ya ministère eye bana kobanda nanu na niveau ya base
ensemble alobi esengeli toyeba na kokoba kosala ba effort pour na kosala ministère ya économie nationale ezala institution moko modèle performante innovante pe lisusu ezala résolument tourné na ba résultat na service ya développement économique ya mboka na biso pe ya bien-être ya population ndenge Daniel Mukoko Samba atalisaki avant à prononcer ouverture officielle ya misala ya évaluation ya premier semestre pe ya feuille de route 2026 oyo ya ministère ya économie nationale. Ensemble, poursuivons nos efforts afin de faire du ministère de l'économie nationale une institution moderne, performante, innovante et résolument tournée vers les résultats, au service du développement économique de notre pays et du bien-être de nos populations. Une de mes priorités au cours de ce deuxième semestre sera de doter progressivement nos divisions provinciales de cadres de travail appropriés, des instruments de travail appropriés, afin que le travail que nous faisons ne se limite pas à la capitale, mais que ce travail commence à la base. Enfin, directeur yaba étude ya planification a présenté qui contexte yaba assise oyo a s'appuyer ki mingi na fiche synthétique ya suivi ya ensemble yaba activité ya feuille de route 2026 oyo ezali préalablement validé et pas ya vice-premier ministre. Parti politique Alliance des Congolais progressistes ACP n'a poussé parti cher et honorable sénateur Jontini Ngobila bazalaki weekend eleki na matinée politique na siège na bango ezwami na commune ya Kasavu bolanga batel on a Christian Kelebe. Il y a parti politique Alliance des Congolais progressistes ACP na mokuse eyindaki na ndenge ya kosakana te weekend eleki na bokambemi ya camarade Jontini Ngobila Mbaka le sénateur pe autorité morale ya parti ba membre ba utaki bisika na bisika ba yakebele po na koyoka ba nouvelle dynamique ya ba cellule de base awa na parti politique ba bengi Alliance des Congolais progressistes bosimba pe boye ba ke parmi ba cadre tout ba au cadre oyo bazalaki présent tout monaki eli ya commune ya Selemba honorable Maotwene oyo ba mesana kobenga les responsables papa Selembao yepe akoma kiwana ambiance ezalaki vraiment kitoko ndenge kaka bino moko bozali komona boye ba intervenant ya ndenge na ndenge balikaki po na kopesa ba explication ya ndenge na ndenge par rapport ya bonne marche ya parti politique Alliance des Congolais progressistes ACP na mokuse boye honorable sénateur Jontini Ngobila Mbaka autorité morale ya parti yepe azwaki maloba po na kolobela makambo etali redéfinition ya parti na bango ACP toko revoir makambo na biso bisusu oyo tobandaki sans renier nos valeurs, sans renier notre vision de progrès partagé, sans non plus renier notre doctrine. Nyonso elekaki vraiment kitoko élu ya commune ya Selemba honorable Maotwene yepe azangaki te kopesa ba précision na ngambo na ye. Ni ezalaki mokolo oyo ya ko redéfinir parti na biso ACP et puis objectif na déjà ni et na kati kuna ya masolo kibeti na camarade Jontini Ngobila camarade Jontini Ngobila zo ni biso makanisi arrêté mémoire na biso ya koyeba que ntango toza na kati ya parti politique quelqu'un esengeli koyeba ke toza redevable na parti tozela kati parti asali na biso biso pe ba militant ba camarade au cadre ba cadre esengeli koyeba nini biso tozomima na parti nyonso wana ezali kotalisa ke parti politique ACP ya autorité morale l'honorable sénateur Jontini Ngobila Mbaka ezali kotambola kitoko surtout na ba directive oyo ezali kopesa matango na tango epai ya autorité morale na yango ezali kotalisa vraiment ke mosala ezali kotambola mala. Président ya Ligue de Jeunes ya UDPS section Selemba aussi de Joël Kosi Moussoso ayambamaki samedi et pas ya ba jeune ya quartier Eradi na occasion ya lancement ya tournoi ya unité et zalaki na présence ba cadre et de pes et belé doubola na banita longo na igorti. Na impulsion ya père politique nae honorable Adolphe Amisi Makutano au cadre ya Union pour la démocratie et le progrès social boye monsieur Selemba Joël Kosi Moussoso président ya Ligue de Jeunes ya section Selemba aussi lié à Zali Kokoba engagement nae en faveur ya encadrement ya jeunesse pe ya promotion ya valeurs citoyennes Bosimba mokolo samedi 4 juillet 2026 ayamba makina ndenge ya kosakanate et pa ya bilenge ya quartier Iradi na occasion à
lancement ya tournoi ya unité na présence ya ba cadre et belé ya UDPS initiative oyo ezali pona kotombo la cohésion sociale peut vivre ensemble peut koluka ko lutter contre ba antivaleur na nzela ya sport. Le lendemain dimanche 5 juillet 2026 monsieur Selemba Joël Nkosi Moussoso a participé à une activité culturelle organisée et par ya conseil local ya jeunesse ya quartier Kipoy empêché honorable Adolphe Amisi Makutano azala qui représenté et pas ya fils biologique naye oyo a transmettre qui message de soutien à jeunesse locale bosimba ke au-delà ba discours Joël Nkosi Moussoso aleka kimbala moko na action na occasion na lo ya ba training pe ya enveloppe moko ya malonga et pesamaki et pa ba maman oyo ba pratika kanzango ba jidoka bango pe ba bénéficier ki ba kimono complet ya sika pe na aide moko financière ya malonga pour na ko soutenir ba activité sportive. Na ba geste oyo nyonso ba geste moko concret monsieur Selemba Joël Nkosi Moussoso pe honorable Adolphe Amisi Makutano bazali kotalisa volonté na bango ya ko accompagner jeunesse ya Selemba pe kotombola épanouissement boye proximité na bango elongo na population pe engagement en faveur ya développement communautaire ezali présenter lokola ba partisan nyonso lokola marque moko oyo ezali ko distinguer bango na ba action na bango oyo bazali ko sala na politique. Une éducation, bosimba que ba diplôme et sopana ki lokola mvula na complexe scolaire mama pemba en AD école ya fondation Nerombung ba finaliste na so bakutana ki kuna na école pour na kosepela ensemble pour la. Yo ka balanda. Sopana ba bisuma na maji amen. Ah bana maji amen. Et c'est quand enseignement kitoko ezali kopesama ba résultat to ba fruit na yango ezangaka te komonana complexe scolaire mama pemba école ya fondation Nerombungu basali ba résultat kitoko na ba option na yango nyonso awa na district ya Moamba botala bino moko ba élève finaliste na sima ya koyoka ba résultat ebimi bango nyonso bakitaki na siège ya complexe scolaire mama pemba D école ya fondation Nerombungu pe complexe scolaire mama pemba 1 milulu ezalaki ya kafu fanfare ezali kobeta mabina bazali koyemba bazali kotambola na ba grandes avenues ya Kisenso ya Matete pe ba commune ebele ya Moamba pona kotalisa esengo na bango nzela même ba parents batondisa makine esengo eloko ya kokamwa ezalaki te bamoni ke misala kitoko oyo ezali kosalema formation ezali kopesa makuna ya ngonde ezali kobota mbuma kitoko pona bana ya complexe scolaire mama pemba boyo kabango. Esengo ezalaki makasi point de chute ezalaki complexe scolaire mama pemba D oyo ezwami na avenue Mwanga numéro 11 quartier de la paix toujours na commune ya Kisenso et pai wapi préfet Redi Basafu azwaki maloba pona kotalisa bana ke esengeli bakoba kobose dur pona obtenir ba résultat ndenge ebimi wana ezali fruit ya hasard te na oyo asaleli biso peut-être yo ozolomona ka diplôme na yo mais biso tokumusi nzambe na makambo oyo nyonso asaleli biso tokendaki na examen d'état na 897 élèves mpe na mokolo ya lelo tozongisi 897 diplôme.
Topesi Nzambe merci. Topesi honorable Nerombungu merci. Mais plus particulièrement, Topesi merci et Baba Jimo, les deux promoteurs. Voilà. Les promoteurs administratifs et les promoteurs financiers. Tokobeta Sete na Koyebi Sabino, promoteur financier et Zambula na ya liboso. Yango alobi na ngana Yebi Sabino a encouragé bino. Kaka ndenga alobaka ndenge bokebo ekote bokende sala yango. Sala yango. Sala yango. Complexe scolaire Mama Pemba, école ya Fondation Nerombungu, formation ya qualité et ezali kopesa makuna botala ba résultat na yango. Ba parents pe bato nyonso balobi merci honorable Nerombungu, visionnaire ya complexe scolaire Mama Pemba na oyo ozali kosala bilembo imonani. Merci honorable Nerombungu. Pour permettre à nos clients de voyager dans des conditions ya malamu pe na sécurité nyonso c'est a abimisi liste ya babiloko oyo sengai na client akota nango na cabine te bolanda ba détail nango. Boyebi toujours soucieuse ya kotia à l'aise ba passager na ye ba voyagaka kitoko tina destination talati na pekisi biloko nyonso oyo ekotaka na cabine te, c'est-à-dire passager nyonso akoki koyena biloko te amata nango na avion lokola coupe-ongle, ciseaux, pen, pe barrette, mbeli, canif, minisutu masasi, grenade, marteau pe tournevis, frite pe hamburger to biloko akolia, lame de rasoir, parasol, bouteille ya mai, munduki, parfum pe briquet. Wana ba recommandation à CA. Kolon nango a souhaité bon voyage na ba passager na nyonso. CA, mfumu ya mapata na RDC. Protivap encore et toujours. Oyo mama bituna tuna aye bakateti rero apesa mwana ye bire. Ebe na santé kitoko boyo. Olesaka ye nini? Aliaka Protivap. Soka ba mama nyonso batimbe ya Protivap potopoto kitoko pona ba bébé pro. Mama ye, soma ye. Mwana na ngai depuis abanda kolia akoli boyo. Aliaka kaka Protivap. Protivap. Protéine, vitamine, énergie. Azama yele na classe abela kabela kate alimaka limaka te. Ba maman, félicitations à vos connaissances. Protivap, facile à digérer et nourrissant. Ezana, protéines, vitamines et énergie. Bébé nayo kitoko ninyo esakai. Baba ingakango, santé kitoko nzoto makasi. Matemi disa, mama tetsa mwana. Sukana mbimbi, oye sukana mbimbi. Protivap. Merci pour la confiance. Au peu fidélité, vous avez un journal, la bino, journal pour le peuple comme une souka. Ceux qui vous s'appellent avec le journal, le beau ça merci, na Fabrice Lundon, Azaleki, na Simea caméra, montage, et Simama qui est pas Fonsi Kanza, journal pour le peuple ça supervisé par Naïmo, héritier, Marc Pindé, Mijna, notre Moukazaliko, ya, au revoir. Boyebi, toujours soucieuse, ya kotia à l'aise ba passager na ye, ba voyagaka kitoko, tina destination, talati na pekisi biloko nyonso oyo ekotaka na cabine te, c'est-à-dire passager nyonso akoki koyena biloko te amata nango na avion lokola coupe-ongle, ciseaux, pen pe barrette, mbeli, canif, minisutu masasi, grenade, marteau pe tournevis, frite pe hamburger to biloko akolia, lame de rasoir, parasol, bouteille ya mai, munduki, parfum pe briquet. Wana ba recommandation à CA. Kolon nango a souhaité bon voyage na ba passager na nyonso. CA, mfumu ya mapata na RDC.